Boni 15. Bonjour, bonjour la famille, bonjour. Ntongo etani, bambote na bino. Biso ntongo etani, tokendaka kaka baclasse, tolekisa l'heure nyonso te. Voilà, ntongo etani. Boni? Napesaki mbote. Oh, chauffeur. Oh, ndeko na biso moto mangala, omoni moto mangala nde basalaka awa. Omoni ayambi nga na besoin, boyebi ye te, botikalaka bongo. Voilà la famille, bonjour, bonjour, bonjour. Oui, papa. Otiki catholique, catholique ezalaki ya bino, biso otikali kuna, bozali te. Natiki te, nazaka kuna, naoke wapi? Napesaki mbote semaine passée, oyebaki ezalaki ngai te. Ah, namonaki te, nazaka na catholique wana, église maison mère, nakei wapi? Voilà la famille, merci beaucoup. Na mati na bise, biso kaka tokoba kaka ndenge ezalaka. Bonjour, bonjour la famille, bonjour à tout le monde, bonjour bandeko nyonso. Oyo chauffeur moto mangala. Voilà, totangaka te, biso mpo tozalaka bato ya kati. Napesi bino mbote na nkombo na Yesu. Ntongo elamo, moto na moto, mwana mwana welela ya mwana mwana welela journée na yo. Voilà, bambote ebele ezanga mama Sylvie Monde. Bino mo bomoni kimbo na meso. Toka journal lobi, journal lobi. Ngai nakóma na ngai na makambo na ngai, batélé réalité na ngai, badifficulté na ngai, nde nakendaka na ngai classe, nazongi, nde naosala bavie na ngai. En tout cas, na makambo mosusu etikalaki, natikaki mpo naza mpe na bamama oyo abengaki nga: "Ma Sylvie, bima na makambo, bima." Voilà, nabimaki na ngai, nazokipe lisusu te nyonso. En tout cas, nazokipe kipe mpenza te, nazotala kaka lokola ndako bavoisin ezozika. C'est normal, naza moto, tozalaki na bango, tozalaki na bango, esili, esili. Soki bomoni nga mwa moke lobi, so naa kosala live concernant, mpo mikolo na kosala balive, na banda koloba bamakambo na nga, makambo na nga, ndenge nini nga nakota kuna, ndenge nini nabimela boyeboye, na banda kobetela bino masolo ta une heure, une heure de temps na nga. Voilà la famille, bolike vidéo, bopartage, boaime. Ntongo etani, nakende classe ka ndenge ezalaka. Poto eza bongo. Nga nde mondele, moto abokolaka nga, na mibokolaka nga moko te. Naya na mboko ka nde nayebisa, nde nayebisaka bino, nayaka kobwaka kaka ndenge ezala kobwaka zile. Ozolanda baprocédure na bino ndenge ezala na kati ya mboka, nde tozalaka. Donc nde naza boye, nalandaka selo makambo mboka oyo ezosenga yango, mpe tosalaka sala mosala na makasi na ngai ya kosala. Un jour peut-être mpe nakozwa bamakambo na ngai, bacrédit na ngai, naosala mosala na ngai. Voilà, nalobaki naza na ngai na makambo mosusu ya kokosa expliquaka te. La fois passée bomonaki kuna babengai ngai moyibi, kaka ye moko Karine abengai ngai moyibi na kati ya live, azosala balive, balobi o te ngai nayiba 1500 boye boye. Ezalaka epesi nga mpasi, namonaki lokola oyo kindoki te. Naye kobimisa kutu liste koleka 500 wana, kutu eza moke koleka 1500 oyo napesi comme cash, à part kutu liste mosusu mosusu. Liste wana soki elongwaki, mpona nini nalongolaki liste wana? Natiaki yango na communauté na nga. Soki nalongolaki yango mpo nini? Nalongolaki yango mpo ezalaki na ndeko moko boye asala, esalamaki erreur. Kasi le Bundes ye apesaka ngai mbongo ne ya makambo mosusu, tellement komona ebimaki na kati ya liste wana, yango nalongolaki yango, mpo nayokelaki. Tovandaka na ye, ndeko, tovandaka na ye, quelque soit makambo internet, quelque soit nini, donc jamais ngai na ye tokoki komanquer, jamais, mpo biso a tovandi na kati ya ville moko, toyebani. Donc neti mpe ngai nazalaka na reconnaissance, moto nayebi nakosala mabe te, ndenge natangela, ndenge mpe navandela na bato. Bato mosusu ata bovanda na ye, mais lobilobi soki alobi adémarre lokola bakarine, bino mo bomona ndenge azofinga nga, ndenge nini azodémarre nga. Nga naza moto ya liboso te, nga nanga moto ya liboso te mpo na ye afinga, adémarre yango. Banda omona nga chaque fois, bato oyo bawutaka toujours babanda kozwa badéception, na bandaki koya mbangu te na démarre bango, mpo nga aza moto ya liboso te. Loba ye koyebisaka kete masivi ndenge yo ovandi boye, tala kutu kuna Karine azofinga yango. Abi o afingelanga nini? Oyo te, bakelo bakeli moto oyebisa, epesa adresse yango. Bino bozala, boza banyama mpenza to bizengi, boza banyama to bizengi. Lobi nakosala live wana, nasalaki live wana, nakosexprime te. Ngai te moto nalobi makambo wana, ngai nakopesa adresse yango. Ngai nayebi ye, place azosala bamakambo na ye, ngai nayebi. Ntango akendeki kuna, bazwaki ngai, batieli na kati ya motu ya motuka, place bazokende kotika ye. Bino mpo bozala maboma. Na ye moko mpe okoyeba likambo wana ke masimika apesi adresse. Heure moko mpe fo telema te, oh, akopesa adresse na ngai, ayebi place ngai nazalaki. Boni okóma kaka zoba boye na kati ya balive? Yo lelo ozofinga ngai, ozofinga makolo na ngai kuna kuna, naza kuna, nakoki kose défendre ku te, puisque yo moko oyebi. Donc nga kutu jamais bayelanga kutu 2500 na live naloba soki mwana aza ya solo, soki alokuta. Ndenge ngai nayebi, nde mpe naloba. Mais ya de bato mosusu bandimaka yango te ke yo obota, mais ya de bato mosusu bandima. Natikala na position na ngai ndenge ngai nayebeli ke yo obota na yo. Ndenge ngai nayebeli, na change monoko te, na change koloba te, mpe peut-être na change maloba mpo naloba ke bato non, ngai nayebeli bongo. Soki un jour mpo obota te, soki eza lokuta, ah, wana makambo ya Nzambe na bana na ye. Ngai nayebeli na ngango bongo te. Ngai nayebi obota, ozalaki na zemi, mpo na mono na zemi, nayambako na zemi. Telema yo lelo opanzani, ozoloba te. Ngai moto na ngai, moto nalobi ke yo obota, soki adresse ozela, nakita nano. Oui, papa. Ah, osisi awa, ok, nzela mosusu. Ah, akoma bapesaka. Merci mpona na live, eh? Merci, naza na live, na live. Merci, tosolola na pokwa wana. Papa na biso, naza na live, mwana kata live eza te. Papa na biso, toyebani très bien, ye nde moto azokumba bis. Voilà, voilà la famille, ndenge nazoloba. Bomoni lelo mokili baye kobenga ngai, yo moto opesi adresse oyo, kindoki te. Naye komona makambo oyo balobaki mpona Olga, yango baya lelo ekomi tour na nga. C'est vrai, lelo ekomi baya tour na nga mpenza ya solo ke Olga moto apesaki adresse. Bamission mpe esalama, pardon, bamission esalama, bamission esalama. Tram ekomi lelo, bato bato nyonso na tram. Tram ya train ezosala te lelo, ekomi tour na nga mpo baloba na nga. Ja. Ist meine Ding, es ist defekt, also. Ja. Defekt? Keine. Das darf ich nicht benutzen. Das darf ich nicht benutzen. Vielleicht müssen Sie auf die nächste warten. Weil es ist defekt, bei mir steht. Okay. Kein Problem. Ich warte andere. Oyo mpe eza kobeba, naozela. Boyebi ka makambo tokutanaka nango, bacirconstance. Donc oyo mpe ezosala te, eza mpe kaka porte moko ezosala te. Donc fo nazela mosusu, fo nazela mosusu ti ekoya. Onaye nakoma mwa avant. Donc so oyoka defect wana, donc eloko wana ekitisaka mpo eza tram. Tram ekitaka yango moko automatique. Donc mpona nzela awa 9 minutes. Voilà la famille, ka nde nayebisi bino, baye koyebisanga ke e masivi, ndenge ovandi kutu awa, Karine azofinga yo. Alobi donc Karine azofinga mpe babaingere nini, azofinga ngai Karine. Eloko fo oyebaka, yo lelo otiaka monoko wana mpo oyebi moto asimbeli yo chaîne wana, eza mi atemela papa Efemia, mpo bayebi pourquoi bavanda mpe wana, bayebi baintérêt na bango, mpo eza pamba te. Bango mpe baza na baintérêt na bango, bavandela place wana mpo na yo. Donc voilà, na poto awa mato elekaka motu te. Soki oza na eloko oyo bato bazomonaka yo osalaka mabe mpo na bato, linga kuta oexplikaka bato ke ngai nayebi makambo wana te, peut-être kosunga yo ke obakisaka makambo mabe na kati ya mitu ya bato, olobaka makambo mabe. Yo lelo ozofinga ngai mama Sylvie, oyo te makolo ebuka na yango, Nzambe ayebi. E yo bando obota sika te, yokanisi ngai nde naza boye, nabotamaka makolo ebuka na omonaka te. Mama na ngai ndenge atémoignaka, ye kutu azoloba kutu 3 mois kutu, ntango mosusu kaka brusquement fale kovanda, baya kotuna moko nabebela kutu na 3 mois te. Ntango mosusu mama abetaki yango kaka likolo likolo, avanda banda koyebisa bino mpenza bamakambo na nga. Yo bando obota, yo bando obota, okomi mama, ozobota sika. Ozofinga ngai, yo olia biloko na nga, ozo bakado, yo opesanga ata kado moko te. Nga nalia nano eloko na yo te, ata kado moko yo opesanga te. Olia biloko na nga, naya natala yo, omemeli namemeli ba biloko, ba surprise, nasala makambo ya minene, otindi nga mpe babiloko, sala boye, sala boye, nazwa mpe naya nango, nayelo babiloko. Lelo ozofinga, oyebaki te ke koka moto azwela biloko, babiloko na nga olia, opakola yo mpenza yango. Bamiriam balobaki ke babolamu ndenge kobanga moni nga, nga na moto akosiprimaka babiloko nga nalekela oyo napesa yo malamu te. Nzambe nde moto ayebi. Lobaki yo oliaka eloko na nga te, loba mpe ke ngambo napesaki adresse, ngambo napesi adresse wana. Mais soki nga nayebi eloko te, botuni nga mpe te. Kaka mbala moko ye kofongola live, bato bakoyebisa mpe na Sylvie mama Kongo kuna alobi kaka nde bozoloba wana. Nzambe moto akofuta, bakisamaka kaka na baliste na yo, salaka bato mabe. Lobaki nga Sylvie ndenge navandi boye, nayebi adresse na adresse na yo kutu nayebi te. Na baby shower kuna, ngai nayaka na fete ya baby shower, nayaki kuna ebela, bato bazalaka kuna na fete na yo na nga moto nazala na nga te. Donc ngai nde mo nayebi yo, opesa nga adresse na yo kenge ya kuna. Après ntango opesi nga adresse yango, nde nake mwangasa partout ke aza kuna. Yo ozosakana na bato ntango yo ozosalaka balive no na libanda, bapolisi ntango bazoyela wana bazomona yo te. Ntango bazosala balive, bato baya deja kuna, bato ebele ebele bayaki na baby shower, bazomona itinéraire ya ndako wana te. Oyo mpe soki eza kokufa, mawa trop. Ntango bato bayaki kuna ambe, bato ebele, Seigneur, bakota ata na nsima ko. Oyo ezosala, oyo ezosala, bozela na mata. Ezwi déjà problème. Otyela yango na porte wana ya 10 heures ya. Ok, afongola oyo, oyo deja bandi kocompliquer. Ta afongola nga oyo, nakota na oyo, batrame yango nyonso ekomi mbala moko. Nakota na oyo, oyo ezongaka problème pamba pamba, ezongaka problème pamba pamba wana. Oyo elekaki ezalaki na deuxième tour, oyo eza nouveau modèle. Zongstrasse, Zongstrasse. Oh. Sandstraße. Ja. Sand. Ja. Ja. Druck, hè? Ja. Ya bakoti, omoni na mokili oyo fo koyebaka moto bapropos nini oyo ozoloba. Yo ozofinga nga makolo, ngai na makolo na ngai ya pasi yango nayela yo kuna na bafeti na yo yango, mpe namemelanga bakado na yo yango, mpe navanda na yo, omonaki yango te. Ntango ozo kokumisaka mama Sylvie, mama Sylvie morte lelo, mpo baye koloba noke ma Sylvie moto apesa adresse, bayelango to 2500 na lie mama Sylvie. Naloba mpo nasepelisa bato, nakosala eloko mpo nasepelisa bato. Nga nalobaki mpa nanga eza kaka vérité. Sikoyo nga nakende kopesa adresse nanga mpo baya koboma yo mpo nasala mabe ti ozomona na bato baomona yo. Soki oyoki likambo mpo nango, otindi ta bato ti ntango bamama Fatu Elongo, ntango bayelaki ngai mpona makambo ya mama Fololo, ntango bazobeke mama Sylvie, tika na yo, osala boye, makambo nini nini nini, na moto akoyoka. Navandaki, naza mpe na bapreuve mosusu oyo nakoki kobimisa. Donc bino bato botikali oyo boza na posa, donc soki bolingelaka ye, bozalaka mosika. Soki bozoni kopesa bambongo, bozalaka mosika, bokóma pene na ye te. Lelo nga naza quantième oyo nabimi pale na mafinga. Bomoni kutu nga ndenge ya kokauka, bomoni ndenge azokausa. Voilà, donc na mokili oyo toyeba kosala bolamu. Na mokili oyo faut koyeba kosala bolamu. Soki ozoya kosala bolamu te, eza mawa trop. Ngai na ofingo te, impolitesse eloko yango na kotalisa mapoko na kotiela bino ba audio, na kosala bino ba live mosusu, na kotia bino na ba vérité mosusu ya impolitesse na yo. Bozoloba o mama Kongo alobi nkombo na ngai, natali namoni yango kutu te. Mama Kongo wana ye tosolola te, ozana na privé te, kaka ndenge abengaka ngai na kati ya live. Sikoyo oyo baadresse yango nakopesela yango ndeni naza nango. Donc yo opesaki ngai adresse yango na bomba, après yango naza nango, yango napesi ba bato baya kuna. Bato oyo baya kuna bango nyonso, oyo baza kuna, oyo baya kuna bango nyonso, oyo bopesa adresse wana bango te. Ngambo navandaka na Allemagne, naya kuna baby shower na yo te. Après ondimi yango, yo okomi na trouble to okomi na mental. Yo lelo okomi ofinga nga. Lelo okomi ofinga nga, bato nyonso bayoki, esali voir même pasi. Fale kutu baoyo bayebaki nga te, yango na banomona mafinga na bango, bandosala eloko te. Sikoyo yo moto oyebaki nga, ozofinga nga. Lobi navandi kaka natala baselini monga, abengi nga: "E Masivi, makambo nini ezoleka kuna? Tala balobi boye, Masivi, oyo makambo nini?" Ngabi oyo nazo kotonga kutu, nazalaki kutu kotonga nga kuna kambo. Ngabi oyo tika nanu boye, o te, balobi ipare yo moto opesi. Ngabi oyo kindoki, tika na koloba. Nazoseka mpo nazoka. Ngabi e yango makambo ezalaka ndenge. Donc makambo mosusu tomona, tokomona bato mosusu oyo bakoki kokosela likambo oyo moto wana moto asali boye, oyo moto wana moto asali boye. Mama, babere mosusu eza kuna, bakolatisa yo, oyebi eloko motu na makolo te, ovandi kaka, babaye kobenga e. Donc baplace mosusu motema okoma koyuma na yuma. Baplace mosusu eza baplace ya kokota te. Bino bato botikali baplace mosusu wana, nakozonga yango na pokwa ntango nazala na live, nakoexpliquer bino bien. Baplace mosusu eza baplace ya kokota te. Donc nde bovanda na bino kaka na baprivé mpona bovanda na bino kaka kuna, na nde bopesaki mbongo kaka na mosika, bopeselaka na bino kaka mbongo na mosika. Soki okomi pembeni na ye, okolata kaka bere. Ata mpona na ndako wana azovanda, sayaka kala mpona nini? Banakala wana bazwaka ye te. Ntango banoyonga na baplace wana, banokee mpe bamapasa, azokende kovanda balili complexe. Ndako wana emonanaka te mpo wane balingi nde liyebana bango nyonso oyo bamemi ye kuna. Bandako mpe lelo ekomi kopanzana partout mpo ane na makambo na ye ya mabe wana. Kaka bato lupanga, bato bapolisi bandokende te, komi okende bapolisi mpo ane mpona misala na ye. Ale sikoyo bokomi kolatisa bato bere. Mama Sylvie, bosakana na ngai te. Naza na kati ya tram, nazokende, bato bazoyoka. Naye koloba lisusu na bato oyo bazoloba oyo soki na bato oyo ya raba kuna, soki Gofax, Gofax, yo ozofinganga nga kuti lelo na chaîne nanga, moto moko tafinga yo ti lelo. Ata moto akoti adémarrer yo, maba te, otika bato ya ngani. Mais yo ozoparfumer kofinga nga aza ndoki. Yo baya kofukumisa yo kuna, mokili nyonso emonaki makambo nyonso oyo bayelaki yo kuna likolo kaka kosalaka mabe, kofingelaka bato. Bato yo lelo ozofongola live na monoko no, ozobaki nga naza ndoki, nalia tata na yo to nalia mama na yo? Soki oza mokala ya moto ozolobela, ozalaka mpe na makambo mpe mwa un jour mpe bato bakomona te. Ata banda koloba, me banda kozala juste mpo moto bozolobela toujours, un jour mpe kobandaka mpe koma. Yo oyebi bato combien babandikla ye, combien de bato oyo balobela ye? Yo kutu ndenge ozala na bato bafingifingi na balive nyonso, nga lesali moto oyo kutu abatelaka bino kutu ngai nalingaka te, mpo nayebi ke bino bozosala mpo na mosala na bino. Me nayebi ke te, bozalaka mpe heure moko juste, ozalaka na kati na neti na au milieu du village. Sikoyo lobi nazoka na matoi na nga na kati ya live na yo, ozo koloba ngai ndoki, boye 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 boye. Gofax, keba. Ngai na Maroc wana, naza na bato ya makasi na kati ya Maroc wana. Keba, osakana na te. Nazoyebisa bino, botika kofingelaka ye bato, bopesaka nde conseil mingimingi. Bozala na baconseil na bato bavutaka, surtout na kati soki babibi. Mpo lelo oyo ozolatisanga bere wana, lobi oyebi te oyo bakosala yo. Soki ozwi mwasi kuna mpo omoni mwa yo longwa eza te, mpo oyebike mwasi wana abengi so na poto. Yaya, salaki mokala mwasi na yo bien. Bengaka mwasi na yo bien. Kuna mpo osala makambo. Bomoni ko mama mama eh, noko baleine. Nga nabengaka bino banoko eh. Nabengaka bino kutu kaka banoko ti lelo. Donc faut bozala juste na makambo osala. Baye kopesa bino ma mesure, il faut mpe bokomaka na point ke ah, ma Sylvie, ah ezalaka bongo, oh Olga, Olga moto apesaka adresse. Baye kodiabolize bato, oh Olga, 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 mais place apesela aza te. Mais bazo continuer kofikaka mwasi bato ti lelo. Bino mpo na bino soki bato baleka kuna donc nkombo etikala eza lokola ba impact moko boye. Donc soki moto ake lokola osinaki impact wana donc bakolobelaka suku, donc il faut kaka balobelaka nkombo na yo, balobelaka kaka nkombo na yo. Na ngai te, nga nasinaki impact na bino te, napesa ba adresse na bino te, nga naosala makambo na nga. La fois passée mpo bafingaki nga moyibi yango, bamonaki nakende kobimisa bakombo wana nyonso, liste ya bato bakombo oyo bamonta kutu topesa kutu ke oyo eza ke bambongo eleka. Ntango nakozwa ba copyright na kati ya chaîne na nga, soki 170 soki 100 nini wana ndenge mpe esilaki nyonso na kati ya chaîne nga kutu moto na yangi napesa na ndenge na nga mpo nabengaka ye ntango mpe soki mwasi yango mpe aza te oyo natielaka mbongo nake koretire yango soki 150 natiaka ya suka nga koyebi nazalaki naza perde heureusement kuna nabendaki yango mpo nyonso na kati ya chaîne ekendaka ekendaka na port bato bayebi ba chaîne mpo wana naboyaka nango na kati ya chaîne botiango na chaîne te. Mbongo nyonso soki eye bongo batransfere mbala moko pa ekei. Bato mpe oyo bapesa bambongo bayebi ke mbongo wana ekenda. Bato oyo bapesa bambongo bayebi ke mbongo wana nyonso ekenda. Bino bozofinga nga, bozofinga nga ndoki. Yo omoni nga place nga nakende opesa adresse yango. Nga nabengi mama Kongo nakipesa adresse. Oza maboma, oza maboma. Donc soki bomoni kaka motu aokita awa, donc soki bomoni kaka motu kaka na kati ya makambo na ye, ofingaka bato kaka buzoba na buzoba. Mopesi bazoloba na makambo ke te, bolobi nango ata na ndenge ya conseil. Bino bozaka mpe bofingelaka moto, bato bazopekisaka bino makambo kofingelaka bato wana, yango nde epesaka makambo, ekomisaka bato ya danger. Finaki encore aza mosika, azoya bozela na kita. Bozela mwa moke. Oh, tona na ezala moke. Ok, danke schön. Los, ja. Live ezokende mosika. Na osola na bino bien na pokwa. Nga nakoba, nga naza na mal éduqué te. Naza mal éduqué te, nafingaka bato. Natia makambo na nga wana nazofinga bato. Nga naza mal éduqué te lokola bino. Moto aedaki yo, moto ayelaki malgré difficulté na nga. Nasala ba programme makambo mosusu mpo na koya nango. Nazo organiser bato kutu oyo ba aida yo kutu oyo bando oyeba te. Nazosala effort mpo oyebaka bato na yo. Nzoko oza na yo mpenza nyangala kata mpenza nyangala kata bifingafinga. Ozofingela nga nini? Nga nasali yo nini mpo oyo bando ofinga nga? Oza mal éduqué. Ndenge bando ofinga basemeki na yo, nde bando ofinga bande kaka éducation okola bongo. Eza race moko boye. Yango wana oza nango oyo ofingelaka bato. Bato nyonso bafinga bato. Lobaki olia eloko na nga te. Lobaki yo olia eloko na nga te. Mais soki oyo oliaka eloko nde naza handicapé boye. Ozwa eloko na nga olia na yelo mpe ozwi eloko na nga ole. Na pesi yo antaki na bolingo oyo nawuti wa mosika nakoya maboko pamba te. Ozwi eloko na nga ole. Lelo ozoyeba ke te mama Sylvie wana sans vérification, sans mpe kozala kimia, omoni bato bavandi na live soki azalaki 1300 soki 1500 nyonso eza bato na yo, obandi kofinga mama toza a makala moto likolo na yo. Ok? Makala moto likolo na yo. Fingaka kaka ndenge ozofinga bongo. Fingaka kaka ndenge ozofinga. Mal éduqué. Eza mawa eh? Nayebaka te kosambela mama na asambelaka soki epesaka yo vraiment mwa leçon te kite tika navanda nasala boye. Baexemple bato nyonso fo ofinga bango. Bino bato botikali kuna bozwa mayele eh? Biso kutu tomemele kutu na maba ata mwa ata mwa koni. Yo moto ozoya oza na limete keba nano oyebani te mpo apelisela moto ata alambela biso bakoni omoni basali biso eh? Eza place te wana, eza place ya kokende te. Soki okoti na monde wana, okoti kuna esili, yebaka ke eh, vie na yo kaka bakomi kofinga yo, okomi boye likambo na bango kuna soki ta mosusu ma Sylvie donc bamysteriere moko baki mabe ya kindoki. Mama Fatu Ilunga, ntango yo oya kopekisa ngai mama na ngai, oyokaki e navanda na coin na nga, navandaki nakomosala bateleri ya tanga normal, baye kobenga nga lobi lobi, abandisi kofinga nga. Tala tala Karine, fo ozalaka mayele, makambo mosusu bakobanda kolakisa to lokola mwana primaire. Eloko mosusu omonake eh, me bato navanda na bango nafingaka bango kaka mpo na nini? Soki mpe eza insecte e soki mpe eza nini eza na kati na yo eyebani te. Bandeko, mwana oyo soki yango ya solo bazolobaka mwana oyo ntango mosusu awuta na mai, ntango mosusu awuta na makambo moko boye, mpo babiloko osalaka neti nga Sylvie, neti nga naza na bamama oyo nazala na bango kuna, ata kutu quelque soit ata ndenge nini, jamais na kati ya chaîne nanga bakofinga mama wana, jamais. Ata bato bazolobaki mama wana, nayoki baya na mongongo na yako azobalukeli nga, abandi kofinga nga, mpo nga nayaka toujours na ba revanche ko. So moto asali nga mabe na ye wana, naye kosala nga, naye koloba, naye kolakisa, nayaka toujours na ba revanche. Bino bato boza na misala kaka bofingaka bato na bozoba, bofingaka bato mpo bobakiselaka ye bakomandima, kaka bobakiselaka ye bamakambo nyonso ya baliste. Bokebaka, bokeba, bokeba. Bino bato bofingaka bato, bofingaka moto mpo na bato. Voilà, heure nanga minute nanga ekoki, nasalaka na telefone ekoki. Donc na pokwa continue ndenge wana. Yo oboti sika eh? Mwana fo azala konguluma, mwana fo atambola, donc fo bana kosouhaiter yango. Sikoyo yo ozosenga yango, mwana sikoyo angulumi te, ozosenga tambola, ozolakisa mwana, mwana atamboli te, susi na yo. Donc nga lokola nasimbaka mabanga ya moto natambola te, donc nasimbaka mabanga ya moto ya mabe yango natambola te, nalinga yango. Yo ozofinga yango, ozanga makolo, biso tokotelema. Yo mpe yo kutu oza na makolo otambolaka, me bafingaka défaut na makolo mpo na nini? Donc bozaka na défaut, kokanisa te ke ndenge oza wana, soki ovandi na micro wana ke mpo ozotelema oza bien. Donc ozomona bato, moto atelemi te aza zoba na yo, oyo olia eloko na ye omela, lobaki a na poto oyo tokotelanganaka nde totelanganaka biso nyonso. Mokolo okocomprendre yo moko, boyoko mosala makambo yo moko, ndako ya yo moko, makambo nyonso ya yo moko, nde koyeba valeur ya bato. En tout cas, tomona ye na pokwa, minute ekomi deja ebele, fo nakata. Ciao ciao, bolike, boaime.